La famille est toujours dans les bons. Gilmas Mutunabino, Nakatia ba analyse na est toujours bio. Après si vous n'embotez à partir du Canada, bino bateau bofani na Congo, Bangola, Congo mobile, mais d'abord Afrique mobile. Après si bino bambote à trop, ba caviar na ngai ya Europe, mobimba, bandana nous, ba pays scandinave, kititi na ba France, koto ke mupanzi na ba Allemagne, ozongi pe ba Belgique. Bino tu bambote ya trop. So bo kiti na Canada, ba Calgary, Edmonton, Vancouver, boke na ba Saskatchewan, boke na ba Winnipeg, Toronto, Montréal, Québec, Ottawa, bino tu. Bande kona na pesi bino bambote ya trop. Bana États-Unis, Sacramento, lelo na zwa ki ba telephone na bana Sacramento. Na lingi bino trop. Merci na soutien na bino. Bana New York nde to solo la ka de temps en temps. En tout cas, beaucoup de gens qui sont ba numéro botika ka pe ba combo so botiki message botika pe ba combo comme ça na enregistré comme ba numéro to ba na sola de temps en temps na niveau ya Brésil kuna nde konanga na pesi pe mbote to sola ka de temps en temps na bananini na Argentine pe na pesi bino ba mbote ya trop lelo na ngi bino moko boyi makamu deja na tie titre wana et comme passe kota la ka mama o ya na bana plus de 5 akomi sa ba Snapchat neti jouer. Musala ne kolekisa kaka na ba Snapchat. Musala ne journée mobimba Snapchat. Soko zalaki mwasi ya célibataire nangaki na ndima. Ou bien oza femme seule nangaki na ndima parce que eza esika ya kolekisa ta. Mais oza mama ya bana ya ba 20 ans déjà na ndako. Ba Snapchat wana et puis oza ko luki oza ko mélanger na batu lokola ba Marie Laure. Ba fingela kayo mutu lokola nikimenga mutu alobaka te. Azalaka na ba makambo oyo ozosala te ya koma na ye mutu ya ba nini ya ba Instagram pe soki atie likambo na Instagram azalaka ye moko alobaka na ye te me bino bokendeke na, si, na nini na Instagram ya nikimenga kosala nini boke kuna kolukisa probleme mpona kofinga ye afingi mutu te alobi eloko te boke kotala ye bolukisi basije obandi kolobela ye obandi kofinga ye. Elo video moko namonaki natalaki na Instagram na video ya Nana Ketchup na bana na ndaku wana soki wana nde ndaku ya fali pupa c'est regrettable. Soki wana nde nalobi soki wana nde ndaku ya fali pupa c'est regrettable botika kufinga kaniki menga soki wana nde ndaku ya fali pupa eza regrettable na niveau ya poto mizise obozolo baza millionnaire eza soki kombie wana ne ndaku na ye bandeko na ngai botika bavantir botika niki na calme vi oyo niki aza kumene na bana na ye mibale wana bazokende ba université bazotanga azolesa bango bie bana baza na sante kitoko bazokipe papa na bango te fubo pesa mwasi wana kredi puisque aza mama ya bana ya fali pupa bana wana baza ko representer famille pupa ba poste non na bango eza ipupa me mutu lokola grace mbizi mama oyo aza mama po aza na mwana mama mobimba aza na avenir na ye yebana kate soki eza na direction nini mwasi ya légère ya ndenge wana obakisi ba Marie Laure wana na ba Ariete Kajinga bango tu wana ba mama Kongo musala na bino kaka kofinga kabana ya batu musala na bino kokotaka na vie privée ya Nicki Minaj bozolukisa makambu bilobela bolukisi makambu bilobela fali yango akabela kabino nini fali ya pesa kabino nini po bokoma ba egri na niveau wana bino ba grasi mbizi soki fali mutu akabela kabino te na Ketchup yango apesa kabino nini ere boza kofinga mate midi pokwa bozo finga penza Nicki Minaj epi so tobandi kotala sika tochie nano bino tobandi kochia yo boye tochie Nicki awa tochie ba Marie Laure awa tochie mama Kongo na ba Ariete Kajinga tochie bino nyonso wana eske boko telema liboso ya Nicki Minaj tochie Nicki Minaj bese boko telema na ba video totalaka parce que tomona kabino na ba Instagram tomona kabino pe na ba Facebook tomona kabino Nicki Minaj pe tozotala eka tozomona soki tochie ye pena totelemisi ye awa grace mbizi yo kotelema soki totelemisi pena Nicki Minaj awa yo na grace mbizi eske ekomache penza
Totie Marie-Laure awa. Totie nani Nicky Menga Barcelone awa. Il y a pas match. Yango balobaka bafinga toujours muto aleki yo. Soki boza ko finga pardon. Soki boza ko finga Nicky Menga seke Nicky aleki bino. Ta ba mama oyo, ba Marie-Laure ba bandaki makamba ba internet kala. Kala makasi. Ba grâce mise kala. Même tout le cola Karine oyo. Aye kaka na poto. Azo dominé bino nyons. A dominé. Telema ke boza na vision te. Mentalité na bino za koukoufa. Moussala na bino ko luki sa ba polémique esika polémique ezate. Soi boza ba tu a polémique ya solo. Bo luki sa ba tu basa na polémique na ba réseaux sociaux. Boko kouta bango. Grâce mise so boza moutu a polémique. Polémique na Karine Mokonzi. Zwa penda Karine Mokonzi sa la ne polémique. So boza mwana mwasi. Zwa Karine Mokonzi sala kota polémique kota rando na Karine Mokonzi totala soyo okokaye parce que za mwasi moko boye Karine azawana na poto a dominé yo akutyo na poto mais a dominé azol alekiyo afandi si ideologie na ye alekiyo yozaka kawana ngana za star na oza star ya nani olekina ni na ki star ozipe mamusu o mamusu ki Marie-Laure wana seke regrettable. Ndeba nani utozo venga ba figure publique ya Congo. Basi Congolese. Oza ko presente ubeke oyo Congolese. Mawa penza. Mwasi ya mutu. Mutu loko la nana ketchup. Mwasi ya batu. Tala se nenga za ko se comporte na ba réseaux sociaux. Paske makambo ya réseaux sociaux batu ba lobe la kayango. Toza na droit ko lobe la makambo ya réseaux sociaux. Tala se ka fasa za ko se comporte. Et puis bato azako tia neti ba camarade na Marie mutulokola Marie-Laure ba grâce mbizi ba koma bato na yo ba porte parole na yo o baba na kofingela ka yo bato seke niveau na yo ozako tia niveau na yo na niveau moko ba ozako zangi sa fali pou par respect fali soki ozako mona za na niveau ya musicien mo likolo mwa moko bo likolo parce que zo mema drapeau ya Congo libana na esprit ya bien na ndenge ya mabete mais yo mwasi na ye olio pesa ye po pesa ye valeur balobaka derrière un homme ya une grande derrière un grand homme ya une grande dame soki fali aza ko s'évaporer aza ko sila kaka boye sa fondement aza ko sila kaka boye c'est parce que si manaye mwasi ya kilo azate soki fali azongi saka pena esprit na ye na ndenge ya bandela ki makambu azwa katani ki menga. Nde lelo fali aza na dimension mususu. Nde lelo tolobelaka fali na ndenge ya kosakana te. Metelema ke tia sima na ye mwasi oyo aza koyeba valeur ya fali te. Yango bozo mona fali akoma mitelengano. Aza na conseiller te. Ayebaka makambo kosala te. Mutu mobimba papa molokola fali aza kotambola na batapi rouge na basana na bamapapa. Batu baza ko negliger ye. Azo kanga foto batu baza ko kipe ye te. Parce que aza trouble mentalement. Un papa oya mona ka atala kabana na yete bino boka nisi falaza normal et puis na soko lingi batu bandi mayo na monde soko lingi batu bandi mayo totala yo nanu atamu kolomoko na bakeina ipupa totala yo nanu na bango atabo pesa ni mbote ya pamba toko ndi mayo me mama oyo yo za sasa uzala mosangisi me okomi kosangana ndena batu lokola ba grâce mbizi po pesa batu image nini na monde. Réseaux sociaux za kola kisake yo façon la elateli na yo kaka façon za kola kisanzoto na yo na public et puis oké ko sangana na batu lokola ba grâce mbizi ba Marilo et puis mutu lokola arrête ka jinga pe ayeko bakisama mama Kongo pe bakisama lisusu batu nini oyo za kotia na entourage na yo po pesa image nini ya mobali na yo. Mais si Kaniki menga kaka ye moko batu balobela ka pe yete yo nana ketchup ba no, no, na soki nani mama Kongo azolobela yo arrête ka jinga azolobela yo grâce mbizi banani osoki nani Marie-Laure bazolobela yo mais ozo gagnete parce que malgré ba maquillage na yo nana malgré ba make-up na yo ba produit nyo sotiaka na nzoto na ba plante malgré ko chama yango nyoso bimi sorti Nicky Menga zo bimaka na eloko na ya simple azo leka na beauté sans maquillage sans make-up azo leka na beauté na makamu nyoso boza ko finga e parce que l'équipe non na beauté batu nyoso oza ko tia pembeni na yo
niki menga leki bango na kitoko, niki menga leki bango na forme, niki menga leki bango na standard, niki menga leki bango na charisme, bango tout, niki menga ane passé abimisika ka mutu, réseaux sociaux internet mobime komi embrouillé na makambo niki menga. Awa fandi kimia, afandi sa déjà combo. Soto lobi ki niki menga batu azoyeba niki menga zanani. Mais il y a des gens qui ont été sur YouTube, qui ont été sur YouTube. Ils ont été sur YouTube. Mais si là, ils ont embrouillé. Si ils ont pris un kilo, surtout la grâce de Dieu, ils ont pris un kilo. Ce que je dis, ils ont pris un rando, ils ont pris un bateau, ils ont pris un bateau. Mais quand ils ont pris un mokonzi, ce que je dis, ils ont pris un makambo. Ils ont pris un mabeli. Kende epa ya nani Karine Mokonzi. Tot na tena yo kanani yo na tala so randa uko karandu wana. Makelele ya pamba, makelele ya pamba. Yo za mwasi mogo. Dok, ba, telemaki kamere koma na ngobu Israelala. Oyo kana ope soni tina ba makambu mela ka makambu ya mabe mabe wana. Bukoma na bino kaka sasoni. Buye na ba plasi na bino ya mabe mabe. Ufandi ubandiko solo la mutu. Ubandiko finga kaka mutu purie. Bino bozo mwona ba nikime nga za muninga na bino alobakate azana makamu na bino te azana akipe makamu wa mizise na bino te azo vivre vi na ye azo kwedike bana na ye bana na ye baleki bana na bino nikio za na ba avantage nikime nga leki bino na ba piyo ebele bana ya nikime nga baleki na no bino nyoso na kitoko marilo raza kitoko te. Grâce mbizi zaki après na ba make up nyosu grâce mbizi oche make up oche bilamba olati ba gushi oloba ko zolata ozana 50% ya mwasi kitoko 50% zati mari lor de kolobate apari munoko nae wana elo kote mama kongu tu kolobate na ba plan akochia plante che makamu nyosu azo makane ti mutu moko ti kolamuka ozimu susu wana soka red kajinga. Basi moko bwana bite sona kine na okena nga musika te niki menga na mini na esprit ya bien mwasha mwa lobaka na yete aposta kama kambu na ye na shene na ye soki na Instagram na ye abenga ka mutu te kuna abengisa ka mutu te alati makambu na ye eza makambu na ye me mutu na bino malgré kolata soki na naona malgré kolata atie na batalon atie ba mascara seri nyoso. Akoma kana ba sipu si si sur 10 kaka alega na si sur 10 te alega ka si sur 10 te bino yena ba grass bino tu boza liboke moko boza na se a 6 me mutu lokola nikimenga yango na comprendre na nanga sika pourquoi bolinga kayete aleki bino na charisme aleki bino na beauté bana ne aleki bana na bino na education bana na e bana ka nikimenga baleki bana na bino na éducation na beauté na élégance yango sika boliboko kakati parce que yé moko l'équipe bino na élégance na l'équipe bino na beauté na charisme na forme na taille makamunenzo tout kitoko mwasi ya basoki ba 38 mazako pomper beauté ya bana 25 yango nde boko kakati grâce mise ya baby sa mabeli avec ba chirurgie a baby sa mabeli ba marilo ba baby sa mabeli etika le bana ko toboka kaka e bana ko toboka nzoto ebeba ba nini bimbe bonyoso ba chaba sirji et puis moi si aboye moi si azana tirele te makambu nyoso za ya fake lokola fali makambu nyoso za ya originalite nyoso kaka ya lukuta ya ba makeup même mtu lokola niki azana tirele bokotika la jamais komona ya tie savo azana ozomona ba photo na ezana tirele et puis moi si amosi kaza ko pété beauté moko boye ozo sentir beauté bana poto ba grâce mbiza kenda poto kala me boti ata mon côté muta ko boule ki auti ba braza kaka muto buloti ba baba gabo me elongya mwana poto peza kunati makilele apama mwasi ndio mwana kata de temps ata so mwasi akomi na poto uzo mwana standard ne peza ko changer ezaka pona bilambate okoza na noka ka simple muta za ko mwana ka tentiri na yo tentiri ya poto me grâce mbizi il faut atia ba mascara ba planté ba bijou partout po abima mo andenge moko boy yene ska papa rose akimwana mwasi soka zaki mwana mobali ndia za lokola ba papa rose wana ba grace mbizi wana mais tukangai na ndenge na zako monela makambu ifo mtu lokola na ketchup ase resezira eba kaza mwasi ya star
nana ketchup il faut se ressaisir, il faut que ça moi si ya mutu moko bozo sala pe on est la musique ya Congo. Balobaka derrière un grand homme, ils ont une grande dame. Ils ont un gros retarité. Ça là aussi repêché na makambu oyo. Ou bien ce que zoko ka makambu te bendana na malembe. Parce que ma ben ango pe sika niki akoki jamais ko zongela fali parce que fali azana niveau sur Nikite, Niki a le cas ba niveau. Niki a comment na esprit, a comment na liberté, na moko boy oya kolingate mutu achi ango na kaka. Na esprit a bien, na zolo ba makamuna za kotala ba réseaux sociaux. Ndenge makamuna za kotambola, na taika mutu lokola grâce mbezi, fwa tika makamuna Niki. Niki aza muninga na ote, na ba position yos. Niki azwa mubali kole, mibali a bien kole kayo. Par exemple, fali, aliki akotika la jamais kolinga yo grâce fali akotika la kolinga yo mais alingani kiti aba amemie na meri ko bala yi différence abali si aboti si payer les sous donc différence yangwana ya bolingo kutu bolingo ngo leki ya nana batika la jamais ko memena meri baza ko boti se kaka mais côté niki fali abo abala yi et puis aboti si ba différence yangwana ataso le lo fali abali ni nana kecha pe uzala retard na kimukolo me bango ye abala deja niki na kibana mukina aja na aje penza wana uzoyo aje uzozwa mwasi uzo santi uzana mwasi me na minute atabali abali nana kecha pe abali eko le kanango ina persi me ya niki menge tikali na ngwana ti le lo doke bana baza bana ne baza bana o babenga ka babana bana ya mariage ba les affaires ba héritier nde bango na côté à loi ya Congo bango nde makolo makambo mais côté mususu c'est une petite bataille bana ya mariage té ngana sukeli na ngao ezana ngoma kamukana ze koloba makamo nataka na ba réseaux sociaux et on est kolobela kaka na ndenge ya bien grâce mbizi dosé oza kitoko té ata soko lobi mingi otika la jamais kozala kitoko. Au contraire, ils ont commandé mon bangé parce que ah Jésus pour s'en appeler, ils ont commandé déjà. Au mela mela pe biloko trop ya mabe, au sala ba sirigi ba plastique déjà nzoto ba donc nzoto na eza eza ko se détériorer déjà. Eza sur originalité. Kalamini to banda kolela na chambre yo moko zoli nzota, oza ko mitala na miroir nzota la nzoto eza ko sila. Mais nikime nga otika la toujours wana puisque aza naturel. Naturel. Bana lokolo mupende ok quiz libumu tilikolo naturel ah, ba vérité à moi.